Bonjour papa. Bonjour papa. Excusez, hein? Nazalaki de passage. Ah, ozalaka mpe de passage mpo moto atie makolo na kasho aza te. Non. Nde ntango namoni oyo yango nalingaki na nasolika mpo mona mpe mpo nazali na mpe libanda. Ah, bien sûr. Ngai komona ngai Suprême Lusilao. Suprême Lusilao. Oui. Nde omoni ngai na ye na veni oyo yango nalingaki nayeba soki bokota kala na veni oyo. Boye koma contrôle ba dira ba kokota bato banda kala na veni po yo oza na te non na ndenge mabe te yaya. L'état atindi yo te même pas. Yo oza habitant, moto habitant. Non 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 non. Eh. Te en fait nayaki kozwa peut-être information sur fille moko boye afin na journalisme oyo ya maboko na makolo. Non, eza journalisme te. Ah, okay. Tosalaki relation na Facebook. Na nani? Une fille Lina Lemba. Lina Lemba afandaka awa na venue kaka na Longweni oyo. Nde mpe tokutani déjà 3 fois. Tozosolola mpe bien tout ça kitoko. Maintenant, vu que na mosala baimposaki nga fo na bala parce que tala kaka naza wana mwasi te ti sikoyo na ndako. Nde yango wana alingaki na fiancé nano fille wana le temps nalandeli ate pendant une année mpona ya koprédote na bale mbala moko tala kaka. Ah? Obala nani? Lina. Ah, papa na ngai. Oza mpenza mobala mayele mpenza na kato moke. Okay. Oza mpenza mobala mayele mpo mobali oyo ya mayele nde ye nde motu ayaka kotelema na quartier bandi kosala recensement ye ba comportement mwasi na ye soki eza ndenge nini. Ngai naza mokongo papa. Eh papa, namoni koza mpenza mokongo, oza mokongo mpenza baloba bakongo bakasumuka eza mpenza yo. Oza mobala mayele. Papa na nga. Moto oyo koluka nga, nga aza du quartier, informateur nasalaka mosala nyonso ya quartier. Merci Seigneur. Okoyi mpenza na maboko moto Merci malamu, Seigneur. nakoki kotika yo mpe na mabe te telema kaka. Oza mpe so mwa mobali, oza ndeko na mobali, naozwa lokola yaya na nga mobali, grand frère na nga Totalement, mobali. totalement. Olobi suprême. Oui. Lina wana ozobenga Lina, Lina, nga nalobisaka Lina na te. Eh. Ndumba monene okozwa idée te. Non, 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 non. Ndumba monene. Tala buzo basala famille na biso, abimi na papa na biso na 4 grands frères na ngai. Ah! Ndumba monene alongolaka bazemi. Ye ndozo mone bongo sozo mona mwana mwasi nzoto ezo sila sila pampa mone nyoka nka onde liaka zima mwasi na libumu. Eza makambo asalaka ndumba. Nga koko tika yo te. Mon frère, mon frère, ne me dis pas ça. Sisa parce que yo luka ngai. Nga koko tika yo te na babuzoba. Nga koko tika yo toke kolinga mutu moko ke aza déjà lokola makada moko boye lokola mutuka nyonso ekoki koleka nango sans roulage. Aïe. Nakoki kotika yo te ndeko na mobali. Lina aza ndumba, ndumba mpenza. En plus aza bandumba oyo bayebana. Ba bandumba oyo kasi te, bandumba oyo bayebana. Eh? Preuve année, awa, oh, nayebi te soki aloba no mpa nani, afutelaka ndako na mobali ni oyo abetaka ye chaque jour. Ah? Aza mpe na mobali moko te, oyo avandaka ni awa, alalaka ndako te. Eh! Tema biso toza ba jeune quartier, babengaka biso baya nani? Baya quartier. Excusez-moi monsieur, je sais pas si je me suis trompé. Lina Lemba, Lina Lemba, Voli. Lemba, bakoma kobenga écoute échangeur. Voli. Bakoma kobenga échangeur parce que ayebani trop, ce qui peut valider, ce qui peut valider. Bakoma kobenga échangeur po ayebani trop. Mwana âge wana komi daya kosala kindumba tellement mpe na muta quartier te, na muta famille te, ah, na koloba na na ete nga nalobisa ye lisusu te. Abimi na nde aza wana, aza mpe na maladi soko yo oyebaka. Seigneur, Bombanga, Seigneur, papa. Seigneur. Bombanga. Mon frère. Sunganga.